Okomi pembe boye. Oye munene makasi eh. Privé ya kitoko eh. Basambwe. Ye moko personne zwa ye makolo pembe nyonso pembe. Omoni yango eh. Namoni likalo eza te. Eh, soda makasi yako. Eh! Ya yo changer sikoyo résidence. Eh. Okomi awa? Te. Ingo! Yoka biso e! Bango nde tembe. Bango nde tembe. Tolobi apeli kaka moko. Hey, fila bisalu beta ye toro toro. Papa alingaka boye. Alingaka boye. Alingaka boye. Alingaka boye. Alingaka boye. Eyindi, un mot, un mot, un mot pour la sortie de la Gola, un mot. Merci, tosepeli na bakutu ya mokili mobimba. Nzambe ya lola apambola bino. Amen. En tout cas, bozaki toujours motivé longo na biso. Tomonaki ba tantine na biso, ba na biso boloko bozaki toujours là. Nzambe apambola bino, ba na biso ba MK, ba New Grace bazolala te biso tout oyo bato. Oh yagi yagi. Nzambe apambola bino nyonso. Les abakuki ya partout ya mokili mobimba boza ba gagnant. Yakola désormais akomi général des abakuki. Eh général. Général des abakuki. Alobisi baba. Abundi etumba alongi. Alobisi baba. Alobisi baba. Ngai, tu m'as beaucoup manqué aya. Eza biso eh. Donc Ma sœur chérie, tu m'as beaucoup. Yo gas loba. La curieuse. Ebi pourquoi parce que olobisi baba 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 alobaka te abe alobaka te balobi baba adeplace lisusu sikoyo oyebi ndenge boye prison kitoko ya koko yabola de nous tu nous as manqué yaya bakanisi okufa une semaine très bien très bien kozalaki na bonne condition Eh, pembe ye lisusu victoire sila bisalu beta e toro toro sila bisalu beta e toro toro apeli kaka moko makambo elali apeli kaka moko makambo elali tala obengi deux fois te moko kaka makambo elali makambo elali Eh, les abakouk bolokoko obi appel moko na yango abengaki appel ka moko na yango abengaki makambo elali na yango abengi yebisaka bino ke file azalaka l'impératrice Très bien. Unité de mesure. De mesure. Incomparable. Comparé na nani ana mutu te apika moko. Moko. Tobeti ye toro toro. Makambo elali. Curieuse alobisi baba. Sikoyo nalobi, eh. Baba te mais baba alobi. Sikoyo nalobi na ta nyonso wana pourquoi appel wana ebengaki te? Te sila lokwa Yesu. Ok. Yesu alinga moto asufre onyokwama. Na suka. Nyokwama mpenza omoni ye na suka ye atelema abimisi yo. Ok. Mwasi oyo asimbaka elamba ya Yesu. Atangaka makila pendant combien d'années? 12 ans. 12 ans mais mokoko Yesu ayaka asimbaka elamba ya Yesu makila ekata to kata. Ekatana. Wana eza sila. Ah Abi bon? yango navanda nanu nasepelisa ba voisin. Ok. Bayoka bilengi. Eh. Tata ça va? Ça va. Yaya, nayaki bino, je suis dans la joie na ndenge kosakana te. Ya solo. Toloba anniversaire na nga. Il faut tolia. Oh, indaka mabe. Eyinda yaki bino. Nake pembe na Babi baokanelo makasi. Eh, yeti. Bakoka bazwa wapi? Ya solo wana. Ah, oye nani mutu aofime biso tonto zuma aza wana jina sina someli masanga. Kata kata mama. Ah, posé boyaya. L'ambiance, hein? Toujours. L'ambiance de chez nous, hein? Toujours comme ça. Toujours. Hey, tomela mpo na likambo yango e. Convocation faut que Ah, convocation ah non, ok. T'es toi qui pèse nde bakai ngai. Non, na bien te. Invité na. Invité na yo. Santa tukutombele toujours. Eh, ya gola makanisi kaka kobeba mobebi te santa tukutombele nayebisi yo. Baboma mpona nani? Baguerriers eyidie. Voilà, Bishop Peggy Mboma, bonjour. Bonjour tata, pambola bino nyonso bozali bakolanda biso lelo. Amen. Bino toujours toza awa, ambiance assurée, ambiance ya gogo. Donc tofandi awa, tozosolola, eza libération ya Yagola. Yagola abimi na ye, Yagola abimi na likambo ya mutu moto te. Yagola motema pe pembe, baplainte nyonso na mayo wo. Eloko ezoboma bazaki bomba bombanda. Bakati ya nango tuti. Eloko ezoboma bango eza kibomba. Kibombanda tuta yaya. Botya mitema na se. Tokobanga eloko te, Sila Bisalu azali te, Sila Bisalu azali, tokoyeyo Bisalu eyoyo, tokobanga eloko te, Sila Bisalu azali eyoyo, Bisalu eyoyo, tokobanga eloko te, Sila Bisalu azali, yo azali, so azali. Mama Zozo, Mama Gerda. Hey. Président Yoshua. Président Yoshua. Hey. Président na biso. Vraiment. Santa ya ngambo wana babakiselo. Hey. Okomele te, okomele yoka ye azolemba te. Kitoko na Kive, prison nayoka yango libanda ya kati. Kitoko, eh? Omeli babonfort ti na prison. Nauti repos. Oh. Nauti États-Unis. Tikoloba boye. Oke États-Unis. Tonton Irano, bosali mosala makasi, tosepela. Bachef nyonso. Benga GG Kalala, benga wa. Sylvie, sans oublier Mercial, napesi ye ozalaki. Omoni, omoni justice ya Gola mpo na justice ya président Fatshi Béton nde esali travail. Olobi nini? Justice ya président. Ya président Béton, président Béton aumela. Esengali oye. Oye oye ngolo. Nasumba na wana prison. Oyebi, avant nakota prison, malgré nabi a Nzambe, nakoti awa, nakota kaka boye, bafuteli nga mbamo chambre na nga, nazali na Allo Grâce. na inter prison, tikala baboye. Toza na matongi na Wakanda. Oyo naokota nao na nkele napongola mpo ota toilette bo. Kitoko, yaka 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 somba bachave yaya bimi. Tukoso sumba na Kivu, wapi Kivu oyo bakonzi to ya bio. Oh, yeah, yo. Nde yango wana, sumba wana. Mbetu na nga nasombaki bandra, osumba simba balosimbisanga nie o te, kasi mbongo oyo président nyonso asopeli o chambre Kivu nango yango. Boyo osenga pardon te poani fe, osenga yaya pardon, osenga yaya pardon. Alokwa koko na ngai oyo nasakanelaka na komatela ntina motu likolo nango, paps oyo babenga koko, notre paps, nasumbelaki ntina motu. Vraiment. Poto nasumbela président Yoshua. Mabe. Poso nasumbela babama nyonso ya poto. Mais yayobi koza spécial, bamema oma na mutuka spécial uniquement, oleki bango. Ye mpe akoti awa, me baolukise ngai barrière nyonso babimisaki opa.